Nga biso te, place nyonso tentation ezalaka. Donc eza esprit ya mutu, esprit ya mutu, ndenge yo moko ozaleli. Balingaka biso te. Oyo alobaka oyo bachef na bango balingaka bango te. Neti nga nde naza boye, nabina bien te, nayebi obina te. Mbama mpo bamayiti nga avion na voyage te, seke nayebi mosala yango, nakoma voyage na mosala. Fo ozala patience. Neti nga nazalaki ya komikitisa nde na mérita na maison mère. Chanteuse moko olongwe boye, o okomi no chanteuse, olongwe no boye, osala orchestre na yo mpe nde Cuisse de Poulet mpe asala ya ye. Parce que yo mpe osala ya yo to osala école de danse na yo moko boye to ndeni? Bon, en fait, koyemba, kosala orchestre eza mabongisi na nga te. En fait, ke naluka nasala eloko moko boye, ok, mutu soki aoleka na bika, eloko eza ya Tania. Tania nani? Danseuse ya Wenge, abina na Wenge, c'est ça. Eza te ke nakoma osala orchestre, nakoma oyemba. Kofuta moto eza jeu te. Na bandi ofuta bamusicien, na bandi ofuta badanseuse, na bandi nakoka te. Na maison mère bafuta bino? Si. Bino bolobaka kaka boye. Ntango oza na orchestre, okomisi obi bafutanga, ntango olongo obi onga no bafutanga te. Ezalaka kaka boye, mamba te. Vango ezalaka mystique. Jean Bilongo babi azwa biso bien. Talaka yo le réalisateur, babi oza pro ande mwana bango te. Taka yo ofilma filma yesu kua na obi boye nde eza boye. Danseuse moko boye abina bina Tania naza no mpo fo bato basentir ke na Tania mpo na suka osala bango eloko moko boye, esala bango bien. Tania nde eza boye. Nalingi nayeba, bino badanseuse, baobi bowela mibali na bajournaliste. Siko bozowelela na bajournaliste na bato ya théâtre, bozowela mibali ya poto. Mibali ya poto bozosala biso mabe ya bozosala boye mpo ya nini? Babi mibali ya poto baokotisa rancune moko na kine ya osakana te. Badanseuse baoyokana to somo journaliste moko boye nasala bien non se émission na ye te, alingaki ete se ya bawela ye mobali. So mpe journaliste ayeba se émission boye, babi omoni fiana bobina ne non sa na ye te. Kaka bino seke bawela mobali, bato ya théâtre kutu babi babaya na bango badanseuse mpo bolingi mibali ya bato makasi. Bon, en fait, ndesi ngai nalinga na mbala motu te. Donc so nayebi ke abima na, au moins nayeba te ke nayebi ke abima na kingani, alingai jamais. Eya genre na nga te. Tanga mpe bakombo na bango, bike ye nde asala na bina bien, asala mosala ne bien. Oyo mpe aso talobi ke ah, to petit osala bien, to sere osala bien. Ah, 5 orchestre. Bon, mpo na ngai nakokende, nakende epa fa vie na nga mo fa esika oza bagroupe bambota trop wana. Vie na nga tobosani mwa ndambu, donc bambota to malgré akoma président. Donc nakokende mpa bona tie Merveille, Merveille ya Mado. Bokote ya Merveille mingi e noke pa Félix, babi Merveille nazonga ate ya bosala mabe, baorchestre ya ebele. Te, wana ma ya motema Merveille. Donc motu so asala mosala na ye bien, fo kondima ye. Ouais, c'est bien moi, Éclipse solaire, mososo Yesu, le roi de Fimbu. Moto abinisa mokili. Nayobetela no lisolo ya site, meilleur site du moment oyo ekangi bafaire na partout dans le monde. Balobi bolanda bongo Canal Future News, site oyo ezopesa bino banews oyo Nzambe asali oyo. Na attendant affaire eleki kaka sikoyo na 12 heures, 12 heures 30, bozwi yango déjà. Donc tozala branché, bosabonner massivement na site na bino ya sika, chaîne YouTube Canal Future News. C'est bien moi, Yeso animateur. Soko sakani fimbu fimbu shikot, Canal Future News enyati bango fi check. Fanatique nyonso ya Canal Show oyo elekaka na site na bino Canal Future News, oyo présentatrice na bino amesana koprésente bino, Nicosette disque d'or Yanf, baobi autrement dit CPI, baobi Cour péniale, hein, international, baobi émission ezaka moko na Canal Future Show, hein, baobi e Canal Show quoi. Émission yaka moko oyo esalaka show, esalaka bodécouvrir bastar na bino. Awa toyambaka bamusicien te, toyambaka bato nyonso, baartiste comédien, badanseuse ya baorchestre nyonso, parce que babi a toyela bino kaka vérité. Napesi bamerci ebele na boss na nga Dave Mubama, papa na Daveline Mubama. Nabosani te sœur na nga Beti Masengo, mwasi ya pembe, babi ye nde moto azoforme disque d'or. Napesi mpe bamerci ebele na vie na ngai, babi Jean Bilongo, le grand caméraman oyo aobendanga bilili. Soki na ndako boomona tani ya bien, boomona ngai bien, c'est que eza cameraman na ngai nde moto azosalaka bino bomona nga. Napesi so bamerci na vie na ngai John Lubila l'exceptionnel depuis les États-Unis. Papa, balobi makambo osala eleki minene, donc fo salaka salaka bongo, liaka na bato mpo cercueil babi eza kilo. Balobi ka celui qui risque rien n'a rien. Lelo naoyambela bino badanseuse ya Wenge Muzika oyo ya président Werrason, le roi de la forêt, baobi formateur oyo azoforme baleader nyonso oyo baobima mikolo oyo. Lelo toza na Tania awa, toza badanseuse ebele. Donc tobanda na Tania parce que baobi ke ye nde makambo, danseuse oyo azopesa makambo aya na la zamba, oyo aye mpe na makambo na ye. Babi mutu soko asala mosala ne bien, faut féliciter ye, faut kobetele maboko mpo aosala yango bien. Tania, bonjour. Bonjour d'avance. Bonne santé? Santé posée par la grâce de Dieu. Taka pene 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 ya Lyon, donc nazaki tokos. Tania, baobi ke bouti ba voyage so yo mpo kende voyage Angola. Ah, na touti Angola, touti obeta ba Angola, donc Angola eleki bien. Tokende mpe Guinée si Dieu veut, toke Guinée, orchestre mobimba bana Guinée toya. Donc ça, hein, tout. Divan Nombe, hein, l'excellente à la bombe anatomique depuis Finlande. Na peso ba salutation ebele, grande sœur chérie. Na bossente boss nanga David Lutete Gaucho, pourquoi pas Fabrice Nteka, le boss américain, babi boss wa simbi mamutu. Tania, babi bando kota la zamba, to mona koka na la zamba, banda carrière na wapi avant ya la zamba? Bon, en fait, na banda esika te, nauta ndako. Après, naye maman maison mère, nayaki na maman na nga, nayaki na papa na nga, na oncle na nga, koko waya, esika oza, ba gros bisous. Tokoti na la zamba, tokuta mo bato ebele, tokaseka bakamikaze, tokuta bato ebele, bamisi ebele, bafabrikas, donc na dire naumeli. Papa ya bino vena, mama ya bino bandimi ke obinaka? Si, malgré papa aboyaki, mais ayaki kondima. Après bayaki kotika nga, nasali test. Test c'était trop dur. Nasala test ya gravité, natemi kaka, baprésente nga Mao, baprésente nga bamusicien mosusu, baprésente nga chef badanseuse, chef ten Linda, tout, hein. Ya vraiment na sera balinda vraiment ntongo Linda mondele azalaka obanga te, taka ebinelo Linda banda obina, yo obangi te, oyo osala test ya maison mère soki obina makasi? Non, nabina makasi, trop dur. Nga na oloba te, bato batalanga nde baoloba. Bon, toyaka série ntango mwa problème, ntango bazwaki mwa, en fait nako bani ntango na badanseuse. Ntango babengana badanseuse, bapesa bango punition. C'est kobengana, c'est trop dur. Bapesa bango punition nde baya kozwa bakamikaze, baya kozwa biso. Après ça, bango baya kozonga lisusu nde tomesana, tobina bango ma trop te. Donc Malinda, esika oza, ba gros bisous, ayamba biso bien. Taka bakamikaze toyaki ebele, mais ayamba biso bien, alakisa biso ke aza ma chef te na badanseuse. Tania, balobi kende oza boye awa, basara bazali bamundongo sero oyaka na asirike mundongo mpe azalaka, donc badanseuse ya makasi babina bacuisse de poulet, mais yo mpo oya kobina seke obinaka bien. Naobi ke balobi badanseuse bazala sérieuse te, badanseuse baa bamoins sérieuse, donc babimaka na baleader na bango, bango mona bamusicien na bango babimaka bimaka na bango, bakataka bachef na bango wana kutu yo olobela te. Bachef na bango mpe bazwazwa bino, babenge boye e obina, omoni nzembo ebima oyo fo bina, donc kotela na pale, oleki mpe na pale. Siko ntongo ekomela bino to balingalingaka bino bongo, réaction na bino ezalaka nini? Non, balingaka biso te. Place nyonso tentation ezalaka, donc eza esprit ya mutu, esprit ya mutu ndenge yo moko ozaleli. Balingaka biso te, oyo alobaka oyo bachef na bango balingaka bango te. Neti nga nde naza boye, nabina bien te, nayebi obina te. Mbama mpo bamaiti nga avion na voyage te, seke nayebi mosala yango, nakoma voyage na mosala, fo ozala patience. Neti nga nazalaki ya komikitisa nde na mérita na maison mère. Donc so nazalaka motu likolo likolo, na ngai nakende na baorchestre mosusu mpo nauta esika te. Nayemba mo awa, nakuta balinda, tozalaka na bashushu na basara bayembi na nsima na biso, donc. Yo ya liboso ya Sara? Si. C'est bon, merci beaucoup. Bon, comprendre que dans la danseuse bina bina pe azo continuer toujours kobina. Depuis okota maison mère, obina na combien de générique? Ope full ope abatu bayebi ke wana Tanya moto obina. Bon, nabina ebele, nabina na Suite FM Alewa, nabina na sinde tosala ya primis ya liboso, tobina na car, nabina na Satellite 2, nabina na Satellite 1, donc eza ebele, nabina barumba, donc nabina ebele. Tania, bato balobi ke badanseuse bazalaka sérieuse te, badanseuse baza bandumba, baza mobulu. Est ce que Tania nde obina boye vraiment, so mobali mpe amonani abi ke nonga nde na boye, foya na bala Tania? Est ce que Tania olingi otika obina, obala, to oloba tenga na obala na nga te, foya na continue carrière na nga? Moi nde tobina boye, eza motu mosusu akokoma: "Bonjour Tania, nasepeli na yo." Akomelaka nga e mosusu akomelaka chuchuna, donc batentation ezalaka ebele. E mosusu akomela ngai, mosusu akomela chuchuna, e mosusu akomela ne, donc. Na la vie ka faut koyeba. Donc moto mosusu akoyeba ke na obala auti kobina, mosusu akosi na ye yo mpo tomona yango ebele, baza batika mibali na bango mabe na obala, mais ovandi soka pour rien, obali na yo te, moko mofinga yo eto neti nga avant nabala, faut na raisonner, faut natala ese mwa mobali oyo aza bien, ese akokosa nga ou bien. So aye sérieux mpe akomela ne chuchu na te, akomelaka yo moko tani abe vraiment. Ngai nde naboye natie makambo nyonso ange, naboyi na ngai, naobi ke nazobala o mpenza makambo nyonso natie sérieux, nakutana baparent na yo, nabala yo. Okolinga no libala te to ozala mposo obala? Naobala, naza mwasi, faut nabala, mais faut na étudie nanu. Nakobala ngulungu te awuti kaka kuna mwa tala na ye obala oyo nayebi caractère na ye te, nayebi ezaleli na ye te. Donc faut na étudie, faut tovanda ata mwa ndambu, nata caractère na ye, na étudie, après na ye obala ye. Jamais nako mutu mwa awuti kaka boye aye obalanga, bamona ndimi nabali, après nakomi: ah, si je savais, c'est pas ça. Tania, obota? Non, nabota te. Bota non te, mpo babi badanseuse babotaka nano ava bala. Babi te nabotanga mpona na obala nanga te, mais danse ata na mwana mwa boye natalaka. Siko Tania, ambition na ezalaka nini? Nde obina boye un jour mpe, mpo badanseuse mpe bino bokomaka bachanteuse, moko olongwe boye o okomi no chanteuse, olongwe no boye osala orchestre na yo mpe nde Cuisse de Poulet mpe asala ya ye. Siko yo mpe osala ya yo to osala école de danse na yo moko boye to ndeni? Bon, en fait, koyemba, kosala orchestre eza mabongisi na nga te. En fait, ke naluka nasala eloko moko boye, ok, mutu soki aoleka na bike, eloko eza ya Tania. Tania nani? Danseuse ya Wenge, abina na Wenge, c'est ça. Eza te ke nakoma osala orchestre, nakoma oyemba. Kofuta moto eza jeu te. Na bando ofuta bamusicien, na bando ofuta badanseuse, na bando nakoka te. Na Maison Mère bafutaka bino? Si. Bino bolobaka boye, ntango oza na orchestre okomisi obi bafutanga, ntango olongo obi onga no bafutanga te, ezalaka kaka boye. Mamba te vango ezalaka mystique. Jean Bilongo babi azwa biso bien, talaka yo le réalisateur, babi oza pro ande mwana bango te, taka yo ofilma film ya Yesu kwa na obi boye nde eza boye. Danseuse moko boye abina bina Tania naza no po faut bato basentir ke na Tania mpo na suka osala bango eloko moko boye, esala bango bien. Tania nde eza boye. Nalingi nayeba, bino badanseuse baobi bowela mibali na bajournaliste, siko bozowelela na bajournaliste na bato ya théâtre, bozowela mibali ya poto. Mibali ya poto bozosala biso mabe ya bozosala boye po ya nini? Babi mibali ya poto baokotisa rancune moko na kini ya osakana te. Badanseuse baoyokana to somoi journaliste moko boye, danseuse babi non se émission na ye te, alingaki ete se ya bawela ye mobali so mpe journaliste ayeba se émission boye, babi omoni fiana bobina ne non sa na ye te, kaka bino seke bawele mobali. Bata théâtre kutu babi babaya na bango badanseuse mpo bolingi mibali ya bato makasi. Bon, en fait, ndesi ngai nalinga na mbala motu te. Donc so nayebi ke obima na, au moins nayeba te ke nayebi ke abima na kingani, alingi jamais, eya genre na nga te, eza ndenge na ngai te. Donc ngai na viva oyo ya ngai. Donc nde mama na ngai edikanga, jamais nakolinga mba mosusu. Omoni bafille mosusu bayebaka te, en fait, ke biso nde toza boye, toza bastar. Eza na mutu moko ye mosusu akozwa asepe na ye, mosusu asepela na ngai, ayibi foto na ngai mpo na mutu na star, ayibi foto na ngai, mosusu atika na telefone film, oyaka te akoma obima ne, mais mosusu tobima na biso te, mosusu ngai nayebi ye te, mosusu aza na ye kaka fanatique na ngai, alingaka nga mingi. Donc jamais nga nkobana bando tema na bando wela mobali, ya genre na nga te. So tolongoli Maison Mère Muzika, mpo so mamini atya bashushu na yo bina na yo okotela ye, so mamini atya sikoyo na tiki ka baorchestre nyonso, danseuse nini mpe so otali yo otala mpe otali obi oyo obina aleki nga to oyo mpenza obina bien, ntange naka komba 5 danseuse mpe na 5 orchestre, nalongoli Maison Mère, natie oka 5 orchestre pamba, talelanga tanga mpe bakombo na bango, bike ye nde aza na bina bien, asala mosala ne bien, oyo mpe aso otali obike ah to petit osala bien to sere osala bien. Ah, 5 orchestre, bon, mpo na ngai nakokende, nakende epa fa vie na nga mo fa esika oza bagroupe bambota trop wana, vie na nga tobosani mwa ndambu. Donc bambota to malgré akoma président, donc nakokende mpa bona tie Merveille, Merveille ya Mado. Okota ya Merveille mingi e noke pa Félix, babi Merveille nazonga ate ya bosala mabe, baorchestre ya ebele. Te, wana ma ya motema Merveille. Donc moto so asala mosala na ye bien, faut kondima ye ndenge ya ndima bato mosusu, nde nga mpe na ndima ye. Merveille ya Mado, basomi bayemba yo bachancevi, donc baza ebele. Donc nakokende mpa waze kwa Miko. Pardon, bino boyokana bosala mabe mpo Miko nde akomisa bino, bino baosala mabe Jean Bilongo omoke baosala mabe saka boko moyokana. Totala nga natala musique mingimingi, natala musique mpo wazeko nakozwa Miko. Bon, pas Ferre, donc na minute oyo nayebi te. Donc pas Ferre, nakozwa Judith, hein? Judith, c'est pas Fally, Sarah. Robino Mudibu. C'est pas Fally, Sarah, pas Robino. Aza te. Héritier Watanabe? Te. Aza te. C'est bon, alobi kuna bon pa avie na biso kwa d'accord. Mopao babi badanseuse mpe baza kuna babinaka, yo omoni nani? Te, namoni te, namoni nanga te. Babi kuna mpe eloko eza te wana, nga te wana babi danseuse na biso Tania, moto alobi ke kuna eloko eza te. Sœur na biso wana banda kala, sœur na biso wana pembe wana, mi nanga mpe fesi. Kombo te? Ah, nabosani kombo. Kombo to tobosani, me babi obinaka bien. Tania, tokomi deya kochuter na émission na biso, mais faut totongatonga no mwa ndambu. Babi sikoyo bongo na Maison Mère, mpo oyo kotonga mpo ja bilongo kuna da kati na ye caméra, tosongaka biso mibale, hein, na la zamba mpe yako nani soko abina mpe yo voyango kote ovandi oki nzoto malili, obenga mpe fondaki obose mpo naleka ye. Ah, Nzambe, nakwatya nani te mpona leke te? Abina lokola asepelisako mpe soko abina mpe oyoka nzoto eningana. Te, nzoto eningana te, nasepelaka nzoto eningana, eningana te, non, c'est pas ça. Nasepela nde bacollègue nanga babinaka, Shida, Shida mpe abinaka, Chouchou na mpe abinaka, toza na Renate, toza na Bafleuri, donc toza mebele. Sikoyo nde eza boye, yo olobiki oza na banani, sikoyo na akoma chef ten na bino, mpo banda Linda alongwa, namona bafulaka lisusu mpe ya bachef ten te, bafulaka lisusu bato te, mpo nde ezalaka danseuse, oyebake Linda nde danseuse, BBC osentir ke ye nde mokonzi. Sikoyo baobi awa nani akoma responsable ya badanseuse, chef ten na badanseuse? Chef ten aza te, toyaka na chef Mao. Chef ten azala su te, mpo anini? Chef ten aza te, donc watia chef ten nini? Chef ten fozala na motema makasi, fozala motema moko boye, ata moto aosala mabe oyebake oyo osala mabe, oyo osala boye. Donc chef ten non, aza te. So chef Tseka, boss américain, oyoka. Boss na nga, le roi de la forêt, bambota trop, mama pasteur toujours na mabonde nde atia biso. Donc so chef ten akomi, omona baannonce ke chef ten na badanse kingani, chef ten na badanse mosusu, chef ten Shida, chef ten Tania, chef ten Mambel, baannonce yango. Obulaka un jour okoma chef ten? Non, eza mosala, soki bapesi nga yango. Koka yango mpenza? Nakoka makasi. Tania, obike okoka kozala chef ten, mpo baobi bachef ten bamambo ebele, fo oyeba kosola mpe na baninga bakobetako mpe mabaku, mais loko olobi da okoka yango, seke ozalaka déjà motema monene. Shida, nalingi nayeba nini oyo mpenza olingaka te bato basala yo ya mabe, oyo mpe ya moto so asali oyo bayaki mbala moko mpe obike moto nde eza boye, na kolobisaka te na vilaka mpe okundi likala, nde tobaki okundi likala, obi moto ata namoni ye babomi ye, nga na oleka ye. Siko mpo na yo olingaka te basala o nini? Neti nga nalinga no eno, nalinga no moto alandela vie privée na nga te, surtout nalinga mpe te moto afinga mama na nga, surtout famille na nga, mama na nga, papa na nga, nalingaka te. Donc so osimbi famille na nga na ya mabe, na sika makasi, surtout soki olandela vie privée na nga. Babi bino badanseuse, mpo bobina bia, bomelaka badiamba, bomelaka badiamba, bomelaka bacigarette, bomelaka bamasanga makasi makasi. Donc so omeli bongo te, okoka obina te. Donc so oza sec boye ndenge Nicosette disque d'or ya mfuna osa émission boye, yo okokano te. Avo obina, fo mela kaka makasi. Siko est ce que eza vraiment bongo na musique? Bayisa bino ke danseuse mpo bina, bamona mpo obini, fo melaka diamba? Mais oti omonaka kuna na omela ni mai, eza te ke avo bina fo banomela melo melo meli. Neti nga so nameli masanga, meli trop, nabina bien te par rapport ke so na sec. Eza ndenge ya mutu, ça dépend mutu ka ndenge ozaleli. Donc so eza mosala na omela ebele, mpo ani soki omeli obina na kwisi, eza mosala na to omela mpo oyoka bato soni, oyoka bato batemi soni, mpo tobina kota bato ebele, tokotema tomitaba bato ebele kotali tina suka kuna bato batondi. Tania, obike bobinaka devant public, devant bato ebele, esi arriva mpe boke concert, papa mpe na mama bayo otala, to fiancé mo bozalaka na ye, mpo nde oza na mpenza na flashing eta quoi, to so na flashing eta, tosali biso kaka ya 7 jours de la semaine, esala bien mpo bato bacomprendre. Abi oyoka soni bongo kuna, ntongo obinaka oyoka soni te? Donc binaka moke mpo bafani nango bacomprendre ke yo moto obinaka wana, donc bayeba. Bina na biso ata kamulama ye, kamulama ye. Donc ah, pa taloko aza te, toyebi te so tosala ndeni. Donc bina kaka bongo mpo ya mosala na yo. Jean Bilongo, zwa loketo oyo ya Tanya, eh, problème te, ningisaka loketo esala bien. Ela bino mo vraiment bosentir na bandako ke oyo ya Tanya, eh. Ah, moninga ososa mosala ne bien, donc faut ondima quoi. Donc ah, ya boye bazwi wapi? Non, ah, nasi babeti maboko, eh, babi babeti maboko. Divan Nombela, excellente à la bombe anatomique depuis Finlande, ser nanga beti maboko po Tanya bini bien. Babi ke Fabrice Ntseka, le boss américain, beti maboko po bini bien. Mama Hélène Manzanza, ma maman chérie, grande sœur nanga Joël Yanfu, maman na Kerdi Kenaya kuna bosente, mon petit frère, donc pesa dédicace. Donc mingi oloba eza te, bafani nanga Paris, Canada, wapi, staff nanga ya Paris plutôt, bambota trop. Jise Kemba, bambota trop sika ozali. Miguel Vema de Silence ya yo, yango wana kipaka finga. Pamela Lwana, Patrick Lwana, famille Lwana nyonso, Jackie Maria, donc bagros gros bisous. Bamanzaka na biso mpe bazali. Donc mingi oloba eza te, napesa limaka telefone nanga napesa.